kotala te, toye kosala mpo eza Tala. Natisa. Simbad, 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 Simbad. Zora, filmé. Na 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 sila Zora biso. Zora mama. Ah oui, ça te. Zora boy, filmer ra bato, landa ra bato. Voilà. Zora bato, ils ont filmé. Zora maman nde bazo boire mabela. Zora bango. Zora bango. Zora bango nde boire mabele. Et filmé. Bonjour. Bougez, bougez, bougez. Misala ya bana Saint-Denis. Voilà. Bilombe. Voilà. Avant, avant. Papa, il va avant. Avant, avant. Avant, avant. On a commencé au Salaki. Ah, merci. Te mama oyo azosala. Simbad. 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 Ozotala likolo. Merci. Esili. Oyo wapi? Merci. Oh, biso neno, ouais, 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 sauter. Ouais, sauter. Leka kuna. Papa. Papa Charles, namemi sasi ya Jeteki Saint-Denis. Mwana bilombe ya papa Simon Kimbangu Kiangani. Komi na lolo. Nazwi yo. Lolo, okomi na magie. Bouge pele, bouge eza kopela. Kopela. Voilà, c'est bon. Ndenge wana ezozwa. Ezozwa. Kana soyeba ezosinela. Sinaka filmé, partenaire en gros. Azo utiliser zoom te, est-ce que ba image Saint-Denis, Saint-Denis toujours en forme. Bien. Nazomona te. Obutyaka te. Filme bango bazobanda. Na ndako. C'est bon, Kanga, c'est bon, hey, c'est bon. Kanga, stop. Nakuta ndeni mutu azosala wana mutu aza place. Zela filminga. Okobwaka mama. Mokala eza makasi. Bonjour Papa Serge, est-ce que tu peux nous dire quelques mots euh, par rapport à ce que tu fais là, actuellement euh, Mono Ivova Mukikongo, eloko euh, ndinga ebetoki beni hmm. Mono nkumbwa mono eh, papa nakavwa Serge ikalilanga kuna Mbanza Mputu mm. kuna paroisse ya Paris Saint-Denis mm. eh, ngizili ngizili musala saluki eh, papa papa kikatulombele mm. ya monta eh, tuka eh, paratonnerre mm. donc nidi nalo nakumona kuzulwa matolo kuzulwa matolo kumonta eh, paratonnerre Bana mono pe parole. Papa. Tata photographe. Bana mono pe parole. Bana mono de parole. Tika nazozwa lo bato baa na se baosala. Eh, wao mono kumbwa me papa Mbanzu René ngina vice-président chargé technique una commune ya Selembao. Bon, en tout cas ngina ye kiese mona vo betu ba onso na tuna kuna nkamba Yerusalemi. Wao tuta tutasala kisalu ye mpangi zetu batu kuna ntia mputu. En tout cas tuna ye kiese kia fwana. Betu ba betu ba onso tuna kuku en tout cas tuyangalele kibeni. Imana ya kelenge. Mao. Tondele. Tondele muna nkumba se ye mwana ye mwana velela tuna ye kiese kia fwana. Ouais. Tata mwanda velela mono diaka mono diaka tomene ngiangala la kibeni mono papa Michael mono di conseil intérieur kala tomene yangala la kibeni mpange no ya koroki tutasala mosi ye bendo bampangi zetu tuki tuki mukusa sala yinga kisolo ke tata nzambe tomene yangala la kibeni donc kaya kala kadilende kala kansuka ko kanti lifeti salanga bizumbia wonsono nzewa tata nzambi kayangala en tout cas kangwa wonsono beto ba wonso tuta kuyolisele bampangi beno beto bampangi beno bakoroki ye beto bapangi beno basurveille beto bawonso tutomene vukana kumosi mu itika kisolo ke tata nzambe en tout cas tutomene yangala na kibeni donc bika nzambe kalusadisa kaluvana diaka mamingi diaka luisa diaka twasala kadi kumbanja lusele bisalu bia bingi kanti tuyambula nwanu na kimfumu donc bisalu bia bingi bene na kuku na kimfumu ko Eh, mana makasi bon ngai papa mbobo sepula surveillant papa molimo santu awa toza likolo ya toiture ya temple tozotya paratonnerre en tout cas na kosenga na baninga nyonso basala nyonso baya kosala mosala na yelusalemi ya sika en tout cas awa tozali basurveillant bakoriste en tout cas merci merci na baoyo bazangi basala effort baya mpe totonga yelusalemi na biso oyo toza kozela ya elaka merci merci napesi bino nyonso mbote na esengo nyonso enluliwu katuka enzoyi savunkala mukulumuka ngai akulumuka kwani kadi ya monika mbote na, mbote na biso mbote banini na biso na paris mbote na biso nyonso bakembangi nyonso to ya mokili mema cordon bleu actuellement là tozali na likolo ya temple ya papa simon kimbangu kiangani c'est-à-dire temple oyo noe akotisaki banyama nyonso ya mokili avant papa simon kimbangu kiangani abwa mokili donc toza na likolo ya temple yango awa nde omoni awa banini na biso nyonso tout tozomonte paratonnerre oyo papa simon kimbangu kiangani ye moko atinda ye biso yango wana bozomona biso nyonso tu bakimbangiste awa bapapa nyonso tu bapapa serge bapapa semba papa jean louis nga moko tomati a likolo mpo tosala mosala oyo papa simon kimbangu atindaki biso yango amoni biso tomati awa mpo tosalela ye excusez-moi une seconde oui papa, oui, papa André je t'écoute. Oyo papa Serge sur le toit de, du temple de Nkamba, ye moko omoni azoya papa Nkamba. Saint Denis, moto ya Saint Denis ye moko aye kotia paratonnerre. Gagné, c'est fini. C'est ça. La victoire est certaine. Certainement, certainement. La victoire est certaine. Certainement. La victoire est certaine. Certainement. La victoire est certaine. Car la cause est juste. Saint Denis tout puissant, toujours. Toujours. Petit yaourt à côté, on rappelle la fin, on l'appelle. Nzila moshi kwani tata Simoni Kimbangu lufeti landa. Voka yiko. Enza na pati. Il a enregistré. Baninga na ngai ezali plaisir moko ya mingi parce que je suis l'homme le plus heureux du monde. Actuellement, on se trouve sur le toit de Nkamba Selemi. Franchement, les mots me manquent. Franchement. Nous sommes venus ici pour poser le paratonnerre. Le paratonnerre au papa Simon Senga Ibiso. Hein? Ezali plaisir. Donc, nde omona nazo mélanger français na lingala parce que émotion eleki mingi trop. Hein? Bomoni baninga papa Serge awa bazosepela mingi, biso tout toali bana Saint Denis. Moni soki papa alobi bosala tosalaka. Na ndenge wana merci mingi na ndenge boyokeli nga, merci mingi, merci. Ngai major opesa ngai to so ngai so caméra na ngai so epemi na odongo. Yata. Soma ndeni, soma ndeni teka uteka kuna. Oh. C'est bon ça. Ekosimba te okofika. Mais na se, mais sikoyo nini ekosimba ngo? Nini? Eko bloqué. Eloko eza nini? Oyo eza kopal. Eza kopal oyo. Ebimisi kopal wana, c'est lui wana. Qu'est-ce qu'il y a? Là, ça. Voilà. Si, tu retournes, ça. Ah! Oyo obenda yango nini te, obenda yango. Oyo bango. Ya libanda. Yo bouger. Yo bouger. Voilà. Bakenda bango biso tokodescendre na biso. Ezomonana bien te. Ezomonana bien te. On met un night spot. Natie déjà. Comment ezosala flou? Ezomonana ekota bien te. Ezomonana bien te. C'est pas la peine. Filmer. Eh, yo. Ika okoya kotobola. Lolo, lolo, tonga te lolo. Otango, otango. Wana tamesa witi. Ongame. Tamesa witi. Tamesa wana lolo. Tamesa witi. Mesa witi wana. Mesa witi wana. Yeah. Mesa witi. Papa Serge. Père. Papa André. Ouais, là, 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 si ça refilmé, là, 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 ouais. Papa, attends, hein, il est en train de percer. Attends, il est en train de percer. Pas fou là. Ouais, mais il faut qu'on reperce dans Nicolo. Vous comprenez? Il faut qu'on reperce dans Nicolo à l'âme. Donc il faut comme en place, comme ça qu'on reperce, là, la non? Comme ça. Là-haut. Donc ça, ça là, c'est mieux, c'est la ensemble. Vous a plu, c'est propre. Nous sommes ensemble. Yeah, papa Foula, il y a likolo. Mais on a tracé, il y a se rejoindre. Après, nous sommes. Mais l'homme, il y aurait qui le Ah. Là, nous sommes allés que les côtes à côte. Qu'est-ce que c'est? C'est mieux. Je m'en vais likolo, mon il faut que tu ailles en place. En fait, n'a perte aurait boye. Oyo, akei boye, moko après la sergent de likolo kuna nini. Ah non, mais papa Foula zolo, c'est la même chose. Mais sauf que moko zolo ke likolo moko na se. Alors moi j'ai prévu que ba les côte à côte boye. Après kuna ba se rejoindre. Si je vois ce que tu veux dire. Parce que j'ai déjà tracé donc c'est bon. Donc c'est bon. Vous décidez, quand il y a une perceuse, si vous avez un percement. Nassim a percé déjà. Ah non, non, c'est pas bon parce que vous voyez qu'on a il faut qu'on reperce sur Babylone qu'on a eu. Attends, à cause de l'âme hein? Impossible. Ah donc il faut qu'on reperce Nassim. Mais avant de repercer, il faut qu'on aille en place. Ouais, ouais, c'est ça. Donc, bon, va accrocher ça. Marteau, Voilà. C'est là il faut qu'on repasse. Ouais, il fallait tourner. Tout le monde est à la wana. Mais attends déjà, tu as déjà eu. Simba simba déjà. Ma, ya kosimba. Ah, non, filme na oyo ya rouge wana. Eza déjà kofilme déjà. Yo ozolandaka biso. Je peux filmer. Lakisaka nazomona Après, il faut après. Namoni jour jour bato bato babeta biso awa soki baya babeta biso awa bino bino yango bokoka te. Soki baya kofrappe biso na mosali Baju bango kitoko. C'est parti. Bamuki encadré biso bongo osala yango photo. Obi live. Photo eza wana. Eh. Nana zana ba yanke oyo. Ah, ntango mokili bakoyeba makambo oyo bozala bato recherche, bozala recherche ya mindele. Nazwa tour te okosala me bayebisa yo ndenge basalaka, c'est tout. Ozo bouger bouger, c'est pas bon. Faut obougeaka te, c'est tout. Eza nango facile, me kobougeaka te, simba kaka comme ça, ekende droit. Bango nazwi déjà bon. Ozwi bango déjà, d'accord. Bena bangomba moki encadre bangomba. Bangomba ici yango nasala yango mingi mpena. Eza bien, tout eza nécessaire kaka. Danger. Bena mpe bato kaka ndenge bazopanzana panzana. Danger si naozo bango. Ebimaka bien. Moni tant il faut zoomer, c'est là qu'il faut zoomer. C'est pas bien, vous vous zoomez à. Tiko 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 bouger, tiko bouger, tiko bouger, tiko bouger, tiko tiko bouger, tiko bouger. Ozo ozo faire bouger là. Omoni ntango ozumaka wana awa moto ozumaka omoni ozwi motu boye yo ozume 1 cm. Ozomona ndenge azobouge bouge. Kobinisaka te, soko fikisika fo ezala tout droit mbala moko. Bachevi wana ekota bien te, plus eza béton. Kati ya matiti wana. Ah, bozo bouger, bozo bouger, bozo bouger, bozo bouger. Azela. Pala pere pere wana ebima kuna na ngombe. Eh. Ouais, j'attends toujours quoi. J'attends rebelote, rebelote. Rebelote, rebelote. Hey, Papa Lolo. Nous sommes sur le toit de Kamba. Donc ça, Moussala, Banté, Baninga, Botalara, Merci, Ming. Merci. Mais la barre de 6 bolobi babi Ma poche fait un bel fait, Ah, ok, c'est bien fait, ventilé fait en plus. Oh, ouais. Si ce n'était pas ça vraiment, on doit avoir beaucoup de difficultés. Ok. Ça va, merci de la yo. Et puis, il y a domaine, histoire de découvrir. On a fait botala kuna na tribune papa na likolo. Moto eza mabe telaka ndenge naziki na se libulu bena moto moto oya. Eloko mafuta jaune ebimi, mafuta jaune ebimi. Etumbaka oyo esalaka eloko te. Eza moto ozomona. Eza nzoto oyo yokoma boye. Bokende kotia couleur vert kuna na chamukwala na ndako wana kuna chamukwala babinda wa bien wa chamukwala c'est comme quand même oh kuna hii ni mais on dirait qu'il est il a qui ça. Asilisi. Papa Lolo, butu ekoti. Butu ekoti. Attention bon sango te yamo. Ekoti te. Eh. Wana eza elembo. Elembo tango kende ndako lobi no nasalaki na tango. Eloko moko ezolembisa libende na seconde c'est tamine osala na chantier oyo koko. Un quart, c'est ça. Wa soki ezwa na chemise na kosukisa nzoto nyonso liboso ntina pumo te kolemba nde kaka bere. Naolakisa tribune papa, eza na combien de couleur? Bachocolat eza kuna, vert blanc eza couleur ya soni te, eza combien de couleur eza wana? Esika konyokola bino nde bonyokola papa, papa esika kobaluka. Ça va ah. Mboka Kimbangu amonela pasi, mboka Kimbangu amonela pasi. Omoni sikoyo yo ozobanga, nga mpe nakobanga yo ntango ozochange balompe na kuna na kuluzu, ntango ozosala yo moko ozomona que c'est normal, mais moto azotala yo de loin. Je te jure. C'est vrai en plus. Nga nazobanga mpo na yo kuna ya nazo ah ya petit lelo makambo nini nazosala. Ah, kuna. C'est vrai, hein? Coller ekangi hein? Ah, ça va. Soki coller ekangi kitoko. Ah. Filme bato wana papa Lolo. Ah. Kangi, hein? Pesanga coller moko. Ekangi bien? Ah, kitoko. Ah, très bien. Ozomona? Très bien, très bien. Wana ndenge ozala kobouger boye. Excellent, excellent. Omoni ekangi, hein? Je t'en donne un autre encore? Ouais, ouais. Pesanga su moko. Ouais, papa André. Kitoko vraiment. C'est bon. Là vraiment impeccable. Tiens. Kokanga te, c'est pas la peine. Pardon. Ah, c'est en tout cas impeccable. Oyo. Marteau fait ça, moi bien marteau. Là, ça va. Ah ouais, pour la bête, pour la bête, Nino. Là, ça va, ça fait ça. D'accord, c'est bon. Petit tournevis. Ah, na ndimi te. Ngai namemaka tournevis ya monene mpo nakangela bakoli oyo. Ya moke namonaki nayaki nango besoin te quoi. Coller wana c'est bon? Coller c'est bon. Kitoko. Azobakisa susu moko ya katikati wana serre yango. Après c'est bon. En tout cas c'est bon papa André. Papa Serge azobanke ekoka te. Ah, mais ekangi kitoko. En tout cas c'est bon. Contact esalami bien quoi. Bien serré, sans inquiétude. Ça, ça, papa Serge, et du bien maintenant. Ah, nini? Ekangi maintenant bien par contre. Si, très kitoko. Ekangi très bien. Donc c'est bon. Hein? Oh, impeccable. Ok. Vraiment impeccable. Ah, impeccable. C'est bon, là, tu as pas surtout. Hein? Si, awa esili. Tozokende. Tokei comme ça tosisa nini na biso. Ok. Ah. C'est bon, tala na sa. Hein? Tala na sa yo monde. C'est ça ndeni. Tala sala ka ndena sali, te sala ndena sali wana. C'est bon, c'est bon. Pardon, papa. C'est bon, non? Tu rigoles ou quoi? C'est pas bon? Non. Tala. Oyebisaka, qu'est-ce que t'en penses? Palolo, pardon, nazolanda la moi mike. Ah d'accord. Ah nasala nango déjà. Olandaki yango? Ah nasala nango déjà. Landa yango ti ekiti na tete. Ekiti. Ok. Ya to peut-être. Allonge Bena ko. Ekoti likolo ya singa wana. Ngoli benda. Ah, ekota se kuna. Zela. Toloka mutande bra. Hey, débrancher na singa wana. C'est là, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, c'est là, benda, benda. C'est là. Comme ça, on se ça, moi. C'est là, comme ça, on se ça. Maintenant, elle est la singa, elle est quelque chose. On comprend, hein? Dwango, dwango. Comme ça. Then. Kama foka korekote mpona bagroupe oyo consommation mingi ya mazuti, parce que misala eza ebele, ezosenga na courant, wafoka kaka courant, mazuti consommation kaka ya fire esila. Kasi yango wana ti oyo pioka lelo te, foka gombe matadi, foka gombe matadi. Chinois? Oyo kaka ila ou bien nini? Donc oyo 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 inga. Ah. Ah. Mpona kaka eza courant te, po bati bati bato po bati. Ye amonaki bato wana te, mais bato deja bamoni ye. Ntango Armagedon abwaki miso, amoni bato wana, amoni ah, azongi nsima, abungi. Bango balandi ye, bamoni ye lisusu te. Ale kobanga sikoyo esali bango, baye mbangu parce que baza koya direction Nkamba. Ntango baye, baye koyebisa papa Mbenza. Papa Mbenza ayebisi nga, oh, etika lisusu mosika te. Nga nalobi, mama Muilu, sala mosala na yo. 5 mois accident wana ezalaki na 89 et lelo 2009 oh mais tosala makasi na mabondeli bato baza koniokoma mpasi ezali kasi motu wana soki akangami na bato na ye balandaka ye abo ntango namoni ke boye kosenga bolimbisi tolingi susu mbindo te tosimba mosala soki tokolonga tata Simon Kimbangu nde akolongisa biso mokili mobimba bakolinga yango yo okokimela wapi Eh? Kaka kolokota kolokota. Ndenge est-ce que ba policiers wana bayebaki ke bakokutana likambo boye? Nzelaka bazokende mpo likambo emonani mpe bazwi yo. Mpe ya regrete parce que ntango nano ekoki te. Bango oyo mpenza. Oh. Donc, ndima na yo kofingama. Ndima na yo kotiolama. Kofinga mpe ebandelaka na ye moko tata Simon Kimbangu, bake na papa Diangenda, baye mpe epa na biso bankoko. Bongo be bongo te. Eh, kasi mokolo nde eza kozela biso nyonso. Ozala nani, ozala nani. Lokuta! Ekokweya. Soki na butu e, soki na moi, ekosala nini? Batioli. Tokotika bango te. Bato baza komona mpasi mingi. Boyoki e? Sinon, batate bamama bosuku ndele ali babengika bawadi ngalako muna 56 bonsuku na ndele 57 58 bo basambili kuna ngombe kinsuka batelwa nsambo bo beno nzambe no wenena kumwani kimbangu betu situyenda kuti devana makweka devana makweka bino boza na nzambe na bino Simon Kimbangu biso tokokende na biso avant 60 bato oyo baza kobondela na ngombe kisuka baza kokende na ngombe kitete tiko matadi bino boza kolanda biso mokolo ezali biso tokotika nyonso biso tokei nzambe na bino azali koya na 60 likambo emonani babimaki kaka misato ebongo soki kamini oyo ekotaki awa nde bakopanza yango na mokili mobimba oh! elobilobi tomoni ye lisusu nzambe akosaka kende kosala nini kosala yo okoloba ke a nazela na ntango nana ekoki te ya kondimela nzambe e soki ekoyela yo na butu soki ekoyela yo na ntongo bie mikolo elandi ah c'est trop tard ndimela nzambe na yo ntango nyonso yango wana ezo babakisi kwa kikongo lingala sango ndinga mona yukwa yo sango selo moka ka selo moka alors dina batata ba mama ya muditila betu tulunda twasalila jokuna tukwenda natazola luidi eh kisoja kolobambana mumalaka mene zono ndozi yina papa mfuma longo alotayo yani mosi uzima mona mo 5 mois eh unu tuzima mona donc makini landa Tina basani sietete. Oh là là. Nga nabimisi secret. Bolimbisa ngai, nabimisi secret. Ndoto ya misato nde yango wana, likambo ezali boyoki e nde nano esalami te, nayebisi bino yango. Tozwa mayele, totika oyo ya mike mike ya mabe wana, toyokana po ete likambo wana ebima, mpo mpasi eleki mingi. Tosilisi. Alors mulengu lulombele na bolimbisi oyo bosengi biso, biso tosepeli mingi. Bambangi ya se.